Kotia biloko na yo na kombo ya mama na bino te. Eza erreur grave. C'est vrai que Vanessa aza mutu likolo. Osepeli na ye, olingi ye, mais po o protéger ba bien na yo, o préférer otia ngo na kombo ya mama. Même ba société. Na ba société mama moto aza na ba part ebele. Ba compte no nyonso na banque eza na kombo ya mama. Osuki wana te, les 5 mapango ya Ngaliema, 3 ya Gombe, mibale ya Lemba, na ya Kasavubu, même ba ferme nyonso otie na kombo ya mama. Po o se protéger na cupidité ya Vanessa. Osali na yo mabe te. Mais mabe ezoya lobi na tongo. Bolalaki na butu na tongo, mama alambuki te. Mama akufi. Mama ntango akufi, ndeko na yo azalaka kuna na ba fin fond kuna na Kinkole. Oyo alataka veste ya monene ya na bino ya liboso. Azala na camarade na ye moko boye, Papa Pierre. Papa Pierre wana aza avocat, bavocat kala oyo. Papa Pierre a posé question po biso bavocat so toye na matanga totunaka kaka moto akufi atiki eloko te. C'est normal, tolukaka toujours lidusu oganye mbongo biso nyonso na nga. Ya na oyebisi ye te mama atiki eloko te, biloko nyonso mama azalaki nango ezalaki ya petit frère. Maître Pierre alobi ah, ezalaki nde ya petit frère, mais eza na minute oyo eza na komba na yo te, eza na komba mama. Afongoli ye mémoire ke te, so eza na komba mama, seke eza ya petit frère te. Awa mon cher, tofongola succession po occasion yo mpo ozwa mwa mbongo, ozwa ata mwa pale na bapembeni kuna. Yango oyo eh, ndeko nona aza bamapango ebele, bamapango wana okozwa mpe ata moko. Fongola miso. Ayoki lisolo bien, ake kofongola ndeko no mosusu ya mwasi kuna na bafin fond kuna, basali ekiri, basengi ouverture ya succession. Yo yo olobi me biloko na nga bino nyonso boyebi. Bandeko no mosusu bakoteli yo, basimbi, bake liboso ya tribunal. Liboso ya tribunal bayebi so prouve ke biloko wana eza ya yo. Yo olobi me mama bande kosala te, biloko wana bande kozwa ngo wapi? Maître Pierre alakisi ke na basociété nyonso mama moto azalaki gérant. Mama bande osala te, ndeni biloko eza ya mama? Soki bobotamaki 20 bato, bokaboli biloko nyonso wana par 20, donc operdre yango. Komeka kotia biloko na nkombo ya mama te.